nyoso lakisi ba biloko tala boy atindela yete ngamukuni nazaki na biloko naka alobi nanga okay lelo problème ko bima mokili bakoloba ke butika obenga ko asali mabe tokende nanu epa papa moko poker nini kombo papa nani nini poker Allô, naza en direct, moi na yambo za tozo kata live, nde onzo benga boy, s'il vous plaît. C'est la communauté ya communauté kimi. Toke de pas procure wana na solo na ipo bango baza ba konzimo ko baza ba papa moko ya baluba ya kala. Nazo kende ko kangisete mais nazo kende na ko solo na ya take papa pour que le loso ba yoki na sana mukuna na justice muto ata moko ta ko condamner ngai. Parce que loko mukuna sali oyo eza violence o sali yo na abuser na yo après après son droit na yo alingo pe. Ça va. Tokuma abengi papa wana procure wana sur téléphone. Tokomi pas procure. Abando expliquer poker na lakisi alobi nenga kina kanga mukuna wana na dossier moko boya isoka pona lopango asala teti mutabondela ngai na tikaiza pasteur na ngai boye benga pasteur mbakadi pasteur nde asengela ye na tikaye mais mukuni loko asali eza bien te akoko sala betisa salite boye ta balobi yozo bunda pona mboka ta balobi soki pona nini akosala boye te ayo benga mukuna abengi mukuna bayebisanga mukuna yepa ni na tongo makambo basolola na mukuna na yebi na ngate baye ko fixer rendez-vous tokutana na pasteur abengi procureur na abengi pasteur na ye apesa rendez-vous tokutana pasteur wana pasteur Mbakati na procureur wana na avocat ye mukuna na avocat na ngai na ye mukuna na lemba wana na église moko eza na lemba wana mukuna bapesa ka rendez-vous 9h mukuna koma 7h babengi biso asa komi wana toye wana na bandi ko na kamunyo pasteur wana singa makambo eza makambo suni mama eza pona réputation na biso nyonso ko sala bongo tenga moko na bunda na trouver solution mukuna ena document ya lopango apesi procureur. Oh, procureur nda simba mikanda lopango ya simba yango tenga bino apesa ngai. Oh non, comment on est na kati teza comment bana il fallait apesa mais bien sûr même ce kombo ezate mobali ya soma ki lopango afa bala ngai. Tenga comment ki na démarche yake acha pe komo na ngana kati na mwana nda yake go bela wana. Ozoyoka pesa ngai document ngana simba muku na boya bi ezale pas procureur. OK, problème ezate. Ezali pas procureur. Oh, yo pe ozope téléphone ngabino website ngali lote kinga na opesa téléphone. Abino ozotika téléphone awa et direct na ya panta ya JP Pasuki tamo direct ya JP Pasuki na lobby na tamo direct ya JP Pasuki ki ezalaki na pasola ki na nini poke na ki mana téléphone bakobo tolanga téléphone bako sanga ndenge ya PC mikandate ya lopango na za na confiance te bako sanga babo tolanga téléphone ba pesa ngai nini soda moko akende na ngai ti na télé wana ba bambeli ngai nini direct ya JP na zongi suna kati ya bureau wana tango na zongi bayibisinga na cha téléphone na mesa na cha téléphone na mesa o prix ya téléphone eza combien na yibisi bango parce que ya mangimba olobi OK ngai na zu charge ya téléphone ngai na zo pesa mbongo ya téléphone ye mukuna azo charge ya bato ya hotel apesa mbongo ya la kakio apesa na mikanda ya lopango ceux qui a kopesa na lopango apesa ki ala kakio apesa yo mukuna za d'accord oui na za d'accord o kopesa na kopesa to solo liwa o kopesa na kopesa patinyo se bakipokera kena mikanda alobi nanga kendo solo na bana wana bo signer protocole d'accord memelanga bango bo signer protocole d'accord ko boteka lopa tango na ko memela ye bana pokera zo ibisa bana na misu na ngai ke ngai na sana droit na lopango wana te pokombo na ngai za na kati wana te bana wana nde bazana droit soki balingi bakopesa ngape quelque chose soki balingi te bakopesa ngai te ko ute pa na bana ngabi biso na bana toyokana kina déjà ke toteka lopanga na 50% bango bazo 50% tango tokena bango epa pokena ba noko na bango mpokera ke ko diaboliser bana ngabi bon nazomona lâche moko likolo alobi boye a soi-disant maître na yo azosambela caméra na prison donc
ngai na kokota likambo ya maître na yo te parce que maître na yo azo combattre pouvoir na biso o biso tozui si caméra azo combattre biso na pouvoir ya lingi ba akende ko batika caméra soki ozoya na maître wana awa ngai na kokota likambo na yo te na tiki nanu na isolé nanu maître na tiki nanu maître na zongeli sous papa wana ngabi papa nga mutu na memeli o dossier na ngai après o diaboliser bana opesi bana idée oyo ya mabe bango bazalaki na ngote pourquoi alobi na ngayo nga na salika iloko mibeko elobi nga bino oyo ekomi mibeko te oyo ekomi yake okoma protéger mukuna po mukuna azo combattre soki soit disant Kabila maître ya mukuna Roger ayebisi nga alobi na ngai mima bavie wana bazaki na pose babotola yo telefone wana ne basi bazwi telefone eloko eza lisusu kuna te bakopia yo eloko ata moko te mukuna yeko de pouvoir makasi parce que procureur alobi ako protéger ye parce que ye azo combattre nini Kabila ngabe me wande za makambo na bango politique ngai na yebi ni Kabila te na yebi président ata moko te na yebi président wa za na Congo c'est président Fachi ozoyoka Kabila azaki na pouvoir na moment na yese eleki sikoyo ngai ezali ngai za politicien te ngai nini eza na kati wana bozwi telefone na ngai oh non Jean Bongo yo soma telefone mususu ele biso mukana ke yo zwi telefone kozala suna telefone ote so to mona botika kobenga allo bonsoir ozobenga ozokata live toza na live moko très important je m'excuse congolais ndeko mwasi zela telefone otokokanga yo oyo ekomi bozo manipule ngai naza congolaise te nasali mabende na memeli bino dossier na nga bokoma manipule ngai muku nasali nga mabe vraiment nayebisi ye nga bina koluka même soki mpona kokufa nga nakufa mais nosala to etu nakutana na président Fachi nayebisa ye parce que muku nazosala commerce na kombo na ye azobebisa vie ya bana bato na kombo na ye oh mutu tozalaki na maître na nga mususu abapesaki nga alobi na nga problème eza te mami ndenge signé kaka lettre biso tobima tokende nga bino moko bokoma oh ngai mami tibola bazwi telefone na nga soit disant telefone nde ezalaki na image bazwi yango so bamoni nga susu na telefone bakokanga ngai natikali na image wana te nayebaki ata nde nini ya kolongola yango te nyonso tu yango nde bino boswi bopesa nga nazwa ata bafoto na nga intime eza na kati wana bafoto na nga mosusu eza na kati wana nazwa baboyi numero ya telefone poeke alobi na ngai napesa ye mot de passe na bino papa naye kozwa ata numero na nga telefone abi oke yaka ntango na ye alobi na ngai yo ovandi wana ngai nabiki naka ye ozobimisa numero nga nazokoma ozobimisa numero nga nazokoma telefone na mesa ok nabandi nabimisi numero napesi akomi apesi ngai nini papier wana ya numero atikali na telefone abi nakomele mot de passe na papier nakomele mot de passe natikeli mot de passe wana atikala na telefone tango atikala na telefone nazeli mukuna datalakaki biso ekoki mukuna pesa mbongo alingi opesa te pesa biloko na kafuta mbongo bato hotel place okende kotyanga bato hotel bazotyanga vima na lese mukuna alingi te alobi bino bokanisa soki bameminga epa procureur nde bakokanga ngai boyebi te pouvoir eza na maboko na biso okosala eloko ata moko te likambo eza deja epa procureur so bino boza na posa mbongo naza nango te nakopesa eloko te bokende so bokende okangisa nga bokende okangisa nga wapi ngabi oke lendi nga nabengi maître na nga abongisaki ke lendi oyo nde ifale sikoyo akende po dossier ezalaki deja epana ya bindi nga nakendeki epa poker alakisi ke nga parce que azoprotege mokuna soit disant mokuna azocombattre Kabila eza makambo na yo te yo okendeki dossier no mosusu ozoyoka lendi oyo nde tobongisaki po tokende parquet mpona kofongola sikoyo nini likambo yango parce que ezalaki deja na parquet na voix na kabo directement na moni ba publier biloko wana na bandi ko trembler ngabi me mukuna akoseki bango ebisi bango ke soki ngai na lingaki na zo deuxième femme eza parce que moi sine na sana na ndako asali lisusu ekobo nzamba likolo zo monanga nazo kwa sata ayebisaki pasteur Mbagadi ya Mangembu pasteur Mbagadi aza muto azo banga nzambe alobi ayebisi vérité ke mwasi nazali na ndako asali ekobo yango nde na sali biloko wana nalingaki nazwa yo mwasi liboso asali ekobo yami bale tutu obali sika asali ekobo nga bino aluki place à se défendre eza défense oyo asali na ndimi te ke mwasi wana asali ekobo
parce que muku naza politicien ya mabe papa na kenda et pas bozo kama somo nzoto malili bandeko bozo benga nga botika obenga s'il vous plaît na WhatsApp nzoto malili nzambe mutuzo sana na mukusa bandeko na ngai ba gros bisous na ba sponsor na ngai Antonio Mburu na Genève na Suisse Lito de Castro Kanangola na Canada Montréal Hercule Banvoa tout na Londres bozo la natie dans pause Hercule Banvoa tout na Londres Chichichi bola mwasi ya mundele ya bala mundelo tali mwaso kumisi nzambe Chichichi bola na niveau ya France Florence Bandu ba gros bisous na bana Sœur Louise Ndona Iget Kamandi motema ya Gilio Patricia Koloke Butne Kisimba ba Fossette Junior Galiano motema ya Rosie na Bruxelles J Orange Oiza soma Examen tout balili bozela to continuer toza après oyo na yambela bino sko mwana propre ya pasteur Mukuna lelo tozawa lelo eza chaud mwana Mukuna siko nazo kotisa ya direction na silisi o na kati après na koti siko mwana propre ya pasteur Mukuna siko yipi siko alimbolela biso lelo eza somo lelo tolanda Pati bofondo mbote na yo le big boss Zoro Mabiala mbote pour que na kende na maki na retrouver solution ezakite akeo diaboliser na bana wana po ngana zo elo côté bana ba yeko loba il fallait to pesa yo 10% na ba etant to teka le pango to ngabi papa mama le pango bo lobi ko pesa so ki 500,000 bo pesa nga 10% muko na ke obise tina nganga na bundi poto kipere mikana biso le pango muko na ke o sesa ba document le kutake azaki mikanda le pango kacha salaki na nyungu na yi quand même boza la peine à mawana on peut que la institution que yo za na droit c'est pour combo de za na quantité ah bon muko na lobby akosala pour que ngana zelo ko ata mon côté akosuti sangai maître na isinga bi mami déjà makambo yo vie déjà pour que ndinga zo protéger vie pour na webi que vie azo le bela azo combattre Kabila webi que pour que lingata livrer Mukuna déjà louche ko na katuana déjà pour que wana pe azape kutu na confiance na yote nazo luka méthode ni mususu ko kiko sala ngabi ngaza na méthode te téléphone boboto linga image bozu siko méthode ni linga na ko sala za na méthode mususu ya ko sala te ndebe na ba ceux qui sont disant côté téléphone et tout qui passe image voyez mon na yemo kwa nazaki na image wa azalaki na image wa abena sanga imkolo mususu azwa image wa atindiranga batu bala na mbala bamena sanga mbala na mbala na ibisaki na sala déjà ba vidéo ya ko ibisa batu ke famille nga ata soki na problème ko nezayo. Oui, Marie-France, oui, Yewana, Marie-Force, Yewana. Bayo publier ngai. Bande ko na ngai, ba mama na ngai, ba papa na ngai. Ngai na publier le côté. Muko na botola na téléphone. Muko na zaki na téléphone. Ngai na bandaki ozela, après to bandozela makambo ya nini confinement we sila, nde to mona ndini ya kolancer makambo wana. To chaki yango lenzi awa. Avant lenzi, tala ba publier nga makambo wana. Réputation na ngande baby vie na ngande baby ozoka vie na ngande baby na minto ngana tikala kozala nazani ni mutu moko tikala ko benga ngai ke jombo mo yango salam kuna boye jamais même tant on azalaki na ba image wana na tikala pe na bino azam mutu quand même asali mabeme azaki na poso solo la famille na mwande sila mukuna juste bafoka ne basolo na ina ndenge nyonso to solo likamwa famille nous la maman makelele olingo sisa bato baodéclare makelele kuna na cuisine makelele makasi baoyoka te wana likangu nanga moto aolamba ozela aolamba pondu bozela makelele ah nzambe zela bozela pardon machine ezonika ba épice pardon bolingi
Ah, s'il vous plaît, Makelele. Nzambe. Bolimbis, pardon. Non. Ok, c'est bon. S'il vous plaît. Merci beaucoup, colonel Paps. Bonjour. Téléphone. On a vu combien de mots de passe n'a pas. Na combien de mots de passe n'a tiqué les mots de passe one. Atikala na téléphone. Tant atikala na téléphone, na zeli mukuna data la kaki biso yokoki mukuna pesa mbongo alingo pesa te. Pesa biloko la kafuta mbongo ba hotel place okende ko tianga ba hotel bazo tianga fi mal à l'aise mukuna alingiste. Alobi bino bokanisa kiso bo minga epa pour clair ndeba ko kanganga bo éviter pouvoir eza na maboko na biso. Oko sala ngelo kwa ta mukote likambo eza déjà epa pour clair so bino boza na posa mbongo na za na ngote na ko pesa eloko te. Ok, les bons, c'est bon que nous avons ici. Maintenant, si ça m'a s'il vous plaît. Ah. Ensemble, un jour, vous avez vous la maquiller, ça va ma cuisine. Vous la pardon. Ah. Là, vous êtes tellement important. Vous la pardon. Non, je me n'arrête pas que vous canadé, les autres canadés, ma face va pas déclarer. T'as fini? Oh. Voilà, yoka na sorozo loba. Merci. Je t'aime. Bon, c'est la likango, hein. Muto achimola ngai. To continue. Yo nga sala nga surprise à lamba. Boazo lamba pondu. Na Thompson na makaya. Bon, voilà. Ok. Lundi nga na bengi mettre na bon c'est que lundi oyo nde il fallait sikoyo akende pour dossier ça qui déjà ipana. Ya binenga na kende pas pour créer à la kisi ke nga parce que zo protéger mu kona soit disant mu kona zo combattre Kabila eza makambo na yote yo kende ki dossier no mususu. Ozoyoka. Lundi on nde to bongisa poto kende parquet pona ko fongola sikoyo nini likambwango parce que eza qui déjà na parquet. La voix n'a qu'à directement, na moni ba tolé biloko wana. Na bandi ko trembler. Ngabi me mukuna a koseki bango ebisi bango ke ce qui ngai na dinga kina zo deuxième femme exemple parce que moi sine neza ni ndako asali lisusu ekobo. Nzamba likolo zo monanga nazo ko seta ayebisa ki pasteur Mbakadi ya Mangembu. Pasteur Mbakadi aza muto azo banga nzambe. Alobi ayebise vérité que moi si nazani nanda kwa sali ekobo yangonde na sali biloko wana na ninga kinazo ai ah yo moi ça maminde ngote na so bali sika sali ekobo nga bino aluki place à se défendre eza défense o ya sali na ndimite que moi so na sali ekobo parce que muko naza politicien ya mabe papa na kenda et pas pour que na kende ki na moki na retrouver solution eza quitté yake ujabolize na bana wana po ngana zo elo côté bana ba yekoloba oh il fallait to pesa yo 10% na ba tant to teka lupango to ngabi papa mama lupango bolobi o pesa so 500,000 bo pesa nga 10% muko na ke obise tina nga na bundi poto récupérer mikanda biso lupango muko na ke o sesa ba document lukuta ke azoki mikanda lupango kancha zalaki na nyungu na yi quand même boza la peine na mawana o poke na yebisi biso ke yo za na droit te po kombo de za na quantité. Ah bon? Muko na lobby akosala pour que ngana zelo ko ata moko te akosuti sangai. Maître na ipsinga bi mami déjà makambo yo vie déjà pour que ndenga zo protéger vie pour na webi ke vie azo lebela azo combattre Kabila webi ke pour que lingata livrer mukuna déjà et comme déjà louche moko na katuana déjà pour que wana pe azape kutu na confiance na yote. Nazoluka oluka méthode ni mususu okoki kosala nga dinga za na méthode te téléphone boboto linga image bozui siko méthode ni ninga na kosala za méthode mususu ya kosala te nde meta nga bo saki lende autoke de porter beaucoup na plainte la parquet to ke ne ko fongola dossier ngo la cabinet les a déjà après de kambo yokoya habité ce qui soit disant côté téléphone etikala ki bazo image boya mungu na yemo kwa na zaki na image wana azalaki na image wana amenasa ngai mkolo mususu azwa image wana
atindela bato bala na mbala ba menasa na mbala na mbala na ibisaki na sala déjà ba vidéo ya ko ebisa bato ke famille nga ata soki nga na problème ko neza yo nde omoni abanga na ye moko azotima mais muko naza capable ya koboma mutu bayo publier ngai bandi ko na ngai ba mama na ngai ba papa na ngai na publier le côté muko na botola nga téléphone muko nazaki na téléphone ngai na bandaki ozela après to bandozela makambo ya nini confinement o ici là nde to mona nini ya ko lancer makambo wana to chaki yango lenzi awa avant lenzi tala ba publier nga makambo wana réputation na ngande baby vie na ngande baby ozoka vie na ngande baby na nito nga natikala kozala nazani ni mutu moko tatikala ko benga ngai ke zombo yango salam kuna boye jamais même tant on azalaki na ba image wana natikala te na bino aza mutu quand même asali mabeme azaki na posa to solo la famille likamwana esila mukuna lingite ba avocat ne ba solo na ye na ndenge nyonso to solo likamwa famille mukuna lingite azo chaka kiteti makasi après likambu ba yeko publier ngai nazo senga bino mokili mobimba ezanga ite mukuna sa publier ngai déjà mukuna bebisi vina nganga nazo mema mukuna na justice nazana ba preuve mususu ona obimisa na justice pour la mukuna yebiki atandenge bazo finga bazo ba wana makambo elikambo ya montage sate makambo ezanga ngo vérité eza normal mukuna na sa mena sanga déjà na mundu kina batuke na sa ile vidéo ke ngana za na image na yete maître na ebsinga bi mami pour la protection na yo ndima kaka salela ya image wana parce que vieux akoya ko saloma bi atindala nga batu na menace alobi to aloba kutu famille na mobimba to salela ya image ke biso to na image na yete eza makambo alukuta o eza soki makambo yake batu moko soki batu moko balingi bapesa mbongo pour que tambo pesa mbongo wana nalobake batu ya soki tabenga batu anani wana soki soit disant soki batu ya babenga ni kashu bieni nazo yebate biloko kwa soit disant o nalobake bangonde bazo pesa ngai bazo pesa ngai mbongo pour nalobake mukuna nde bazo linga ba compliquer vie ya mukuna nalobi na kosala na nga ngote mettre na yebisi ngai soki eza pour la protection no mami azo eza menace nga naza posa na perdre yote parce que mettre azaki mettre ya mobali nanga ayebinga très bien moko ataki côté na ye moko côté nanga bande ko nanga nga mtu na publier te nga nazo memo na justice na kolakisa mokili ke mukuna asalinga mabe na olakisa mokili ke mukuna peut-être vie abana base belé ezanga imoko te ngana kena osala image pas mukuna pour que après ça nga mbongo ou bien pour na menacer ou bien pour na sambisa yete na sana ki pour na intérêt nanga intérêt ya bien ya mobali nanga pour que na lengi sayo muke akobimisa mikando na pesa mais muku naza keti amoni ke ngaza kina état de faiblesse naza na eloko kusala te naza na mbongo te akomanipuler ngai nde omoni asali ba bêtise wana yende muto a lancer ba image wana pour que balobake batu ya soki batu ya soki PPRD balancer bon pour na ba monter bongo pour na koko isaye eza lukuta bandeko na ngai eza lukuta eza lukuta ya lukuta eza lukuta ngai mutu ata moko tatikala kopesa ngambo na tikala pe kokutana na mutu ata moko te soki ya bato anini soki bato anini nga mutu wana olinga na kutana eza président Fouachi na bando sala tout et tout nazo zo contact ya bato pour que na kutana na président Fouachi papa président Fouachi nga naza na insécurité